Napesi biso nionso mbote na baye oyo tolandaka reflexion pe na bakambi ya reflexion. Naye ko repondre pona ba question oyo ewuti kotunama on dirait semaine oyo. Soki mwasi aza na mwana mosala na kati ya ndako, soit aza na moto oyo ye azalaka ne na kati ya ndako, soki moto wana ou bien mwana mosala wana akoki kozwa soin ya bilamba ya mobali na ye, soit disons ba caleçon, ba singlet, tokotia pe lokola ba chaussette ou bien chemise po nionso eza bilamba. Po na ngai eza bien te. Donc esengeli yo moko mwasi ozwa soin ya biloko ya mobali na yo. Moto mosusu jamais azwilo soin ya biloko oyo eza ya mobali na yo. Tokoma komona yango mingi na biso basi ebele, soki oza na mwana mosala na ndako, mwana mosala asala nyonso. Donc eza mabe makasi, eza deja falia. Donc yo moko mama zwa soin ya mobali na yo. Po eza na basi misusu, voire meme ye moko cycliste na ye, soutien na ye azopesa mwana mosala asokolela ye. Tango mosusu na ndeko moko songola azali na kati ya ndako, ah, naobime, naolata yango, sokola nka soutien otia na singa mpo na na tante. Mais eza mabe makasi, eza vraiment propre te. Wana pe okotika moto mosusu azwaka soin ya mobali na yo, ndeti surtout kota ba singlet, kota ba sous-vêtements, kota ba chaussettes. Bolembu nini oyo okozala nango oyo okokozwa, okokonika biloko wana te. Po eloko wana ezalaka ti moto awuti osokola alongoli, yo ozonika otie na singa. Mais na remarka pe na ba mama ebele na biso basi ya lelo tokoma ata mosusu otondisi cantine une semaine mobimba biloko ya mobali evandi kaka wana, okosokola te, ozela ekoma ebele sima osokola. Non, ti ntango azolongola yo ozwi osokoli, po soki totali bien survêtement okolata yango kaka jour moko, deuxième jour wana donc te jour moko olati, ntango ozoya olongoli yango, donc lobi fo esokwama batie na singa. Mais basi ebele non, nzoka eza bongo te. Donc il faut koyeba kozwa soin ya mobali na kati ya ndako, po tokoma kokaba pe mibali kaka boye. Mosuku te eza ata mbetu mwana mosala atandelo mbetu, chambre no mwana mosala akombolela apangusila abongisilo chambre, eza falia. Totika na deuxième question ke soki oyambi mopaya na kati na ndako na yo, okoki kolalisa ye na kati na chambre na yo bien na mbetu na yo. Non, mopaya soki oyambi mopaya na kati ya ndako aza na esika na ye oyo ya kolala. Soki na bandako mosusu komi te omona ke chambre bapaya ezalaka nango te, na salon place ezangaka te. Po moto akoloba nga na salon na nga place eza te po mopaya alala, akosi. Po na salon place emonanaka kaka. Eza bien te kolalisa mopaya na mbetu na yo oyo olalaka na mwasi na yo soit na mobali na yo. Eza bien te. Po ba consequences eza ebele. Mutu na mutu aza na maladi na ye, mutu na mutu aza na botutu na ye, mutu na mutu aza na solo na ya nzoto, surtout ba misusu baza na solo ya nzoto oyo esilaka te. Mutu na mutu doki makambo eza ebele, mababe wana, eh, ba malediction ba misusu bazalaka nango, yo oza na oyo ya yo, okobakisa su ya mutu mosusu, donc ekomi koma koma susu plus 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 plus. Non, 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 non. Mbeto ya libala eza kaka mpona mwasi na mobali na ye. Al chambre pe ti baloba eza chambre po eza esika moko eza privé, eza moto nyonso te akoya akota na chambre. Non, non, oyebi te, tozomona na bilongi me mitema toyebani te. Moto mosusu mpe soki alobi asala mabe, akosalaka mpe mabe kaka na nzela na chambre na yo. Totika biloko wana. Donc toyebaka yango te na kala, mais lelo tokoma oyeba po tosi tozoyoka ba témoignage. Surtout nga nateyama mingi kotala ba film ya ba Nigérien, makambo ebele na banda kotala ba film wana na vivre yango ti nakoma omona yango mpe na réalité. Donc ti naozonga na ba film wana ba Nigérien na banda kotala nga bia likambo natala yango na film ya Nigérien lelo esalami. E natala eloko na film ya ba Nigérien tala lelo mpe boye. Donc nga nakola vraiment mpona ba film ya ba Nigérien, epai nakolela vraiment nazwa mayele ya makambo mosusu. Donc totika distraction. Biso ba mama faut tozalaka, babenga biso ba femme sage, faut tozalaka Toujours miso ya kofongwama, mpe ozolinga osala eloko, fo olinga oraisonne yango bien. Moto nyonso te yo koyambe na kati ya ndako na yo mbala moko chambre. Etala aza ndeko no, eza aza camarade na yo. Na omona mpe na bafamille mabe ezozala mpe ta mosusu ndeko no moko boye osala ekuta eloko te, mayina yo kaka quelque part. Ndenge eza na pasteur moko alobaki, yo okanisa oza na ozala no na binemi te, mais oza mpe na ennemi oyo baza ba invisible, oyo bamonanaka te. Osala bango eloko te, mais yo oyebi ka ngai nazala nanga bien mpo nazala na problème na motu te, ngai naza nanga gentil na motu nyonso, nasala bien mpo na motu nyonso, mais ennemi no oyo aza invisible azali. Yango wana eza mabe makasi.